Sur les champs, vraiment, depuis Tozala qui n'a bondeko, les alli pas si mingi, namawa. Puisque, baye bakayango na bandeko, wana basusu, wana zali mama ya bango. Ata lelo ba monani te ba contribuer te pona jusque ka ya dese na enenge comme il biso boye. Mais mama ya wasaza na famille munene o ba kokunda e ba kozwa soin ya makamune jusque ekoleka pe na nenge ya malamu. Bango président Elombe masumu kutu na mona ekala. Président Elombe auta ko ya dernièrement tanga zali nzoto makasi. Ah ka e pana biso ba image bozana yango, ba image ezali bazwa ka ba image ah. Ya uta. Oui oui, wana bazali baleki na e o ba e pana biso yo kala. Mais presque batignon se tourne à Baye bien panabiso ou na bifale 61. Fouske juste étant au groupe Maboko et Zako existé. Oui, oui, bazo répété, bazo la répétition na bango kakawa. Et ça na ba pièce et bel épée et le cas na télévision. Et ça la makaka et panabiso. Donc ça parcelle moko et ali reconnu. Ou na bango nous se tourne même na ba groupe nzo yuana ba ainsi de suite ba groupe moussous ou na ba salongo. Ou tu ebi bango baye besiko au très bien. Vous seulement Mabasit, ce totalement Mabasit c'est 001. Donc, tu as un number 1, il y a 001. Blague télé, loi sur le bus au Marambéa. Victoria Télévision, Victoria TV. Et y en a pas mon peuple, si y en a pas mon nom, on a un nom. Donc, total, la Victoria TV, on a un nom, on a un nom, on a un nom. Pour tous, on a un news à l'élo. A Elbiso, Victoria TV. Donc, à l'outa contre nous, Victoria Certa, amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV, Yabino Sida Bilé l'a confirmé. Nana Roboya. Donc, ils sont tous abonnés massivement. Dans une idéologie bah européenne, boto nana. Pour bolan d'abord faire yamboka, y a passé par. Tous ensemble. Sida Bilé l'a nenga indosa. Victoria est certa. Amen. Tchiki tchati. Bonjour Papa Gelor. Oui, bonjour Maman Nabiso. Papa Gelo to yambio na site ya Congo Victoria oyo monde te baza kotala yo sango ya mama ekweli biso ya ko perdre maman Catherine maman Ewaso moi si ya yambo ya théâtre alors to ngato kota vraiment na kata famille tozo ba information e bandaki ndenge nini koko abelaki maman akota ki ndenge nini hôpital parce que ba tumso ba gane kota na clinique universitaire kuna metoesko atoyeba parce que lelo maman atiki biso d'abord mes condoléances. Oui, merci beaucoup, vraiment, nos condoléances. Merci beaucoup, maman. Voilà, ce tout le monde par biographie à maman Ewaso. Maman Ewaso a banda théâtre Pinza Wapi pour le lobe dans le monde entier. Bon, premièrement, maman Ewaso, on a la salle de Kokona. Oh, a mis ça tout. Bon, on a la mémoire, ma casse, puisque maman Ewaso, Liboso, a banni dans le théâtre. Maman Ewaso, premièrement, a banda qui n'a monde, il y a journalisme. Azala qui journaliste, ou Azala qui copie sa toli. Ce qui a passé dans la télévision, copie sa toli, batouningani, bako vana na mapoula na bango, quel que soit basi, pelokola, mibali. Copie sa conseil, quel que soit toli. Nde baeko sangana, na maboki ngalima, na molangi ya pembe. Nde baeko sa la groupe théâtral na bango, Azala qui na combo, groupe maboki. Oui, c'est ça. Donc groupe Maboke et na groupe Salongo alekakate. Non, groupe Salongo était puisque tant que groupe Maboke ezala ki ko exister liboso na mboka na biso, tant que ezala ki na na Zaïre, ezala ki na nou ba groupe mususu te, c'était seulement que groupe Maboke. Na Maboke ngalema. Oui, Maboke ngalema avec Molangi ya Pembe puisque Molangi ya Pembe akufi na 1988 ou 89 je crois. Maboke ngalema ayeko kufa na 1995. Nde mutu sikoyo oya tikala ki comme si leadership oya tikala ki na lokola na oya tikala ki na groupe théâtral na bango ninge zala ki wana na groupe Maboke ezala ki bongo mama Ewaso Catherine oya tikala ki bon azala ki pe ye mon côté puisque ninge balobaka musapi moko elo ta facilité mama Ewaso a travaillé ki ye mon côté mama Ewaso a tikala ki na bande ko nae a travaillé ki mingi bazala ki wana na mama Impala zala ki wana. Mama Impala zalaki wana azalaki bongo na papa Musa o bazalaki na bango azalaki bongo lesusu na mama Mandola azalaki na mama Moseka ezana ba mama na biso misusu na zoloba bango bazalaka lesusu te et si déjà bazungisa molimo libosu ya mama Ewaso azalaki na ba papa Adam azalaki na ba Joe Milonda azalaki na ba ancien génome ba PDG Zungezunge azalaki na ba ebelebele ba mama Mayeno ba Siatula o lelo bazi ba komba Siatula ba yebi mama Ewaso muntu abatiza bango na ba kombo wana ba comme si batito do bazai ebele
yangwana monitan groupe maboke salamaka batebele lelo so balobaka toyo kotala maboke wana tokyo tala maboke ezalaka nde combo ya groupe moko ezalaka ko exister comme si groupe maboke yangwana groupe wana etikana na caché lelo tamusu bokomona théâtre moko comme si ezo passé na théâtre o tokyo tala maboke ezalaka groupe moko ezalaka fondé na batomi sato oyo bazalaka pe na bandeko na bango oyo batombolaki pe eloko na bango jusqu'à ce moment. Batwana misato babandaki eloko na bango bazalaki ya liboso ezalaki molangi ya pembe. Molangi ya pembe maboke ngaliema apre toyo kozwa mama Ewaso. Ndenge na yebisi yo mama journaliste molangi ya pembe akufi na 1989. Maboke ngaliema ayekozongisa molimo na ye pe na 1995. Ndenge lelo mama Ewaso pe azongisi molimo na 2018-19 oui, ça va. Maman ndenge azongi azongi simolimo boye bato amoni kaka akufi nsuba ba kiteke maman ba ndeko bela mais kana ko expliquer bato maman kufi na malade nini ko bela yango bela ki elekana ki ndenge ni est-ce que ki ba soutien ya libanda ya bato ya ministère à culture o mekampe koloba bon omoni maman makambo yo tant monsieur sala rapasi ngala linga apena makamba o passer na media yo te puisque pona koloba makamba boye puisque et ça la ramoa passe mingi passe yango ezali na ndenge nini oyo ka passe na bato ba bandi eloko na bango. Imagine toi comme si par exemple le rôle la bino bo bandi eloko na bino lelo eloko wana pe exemplaire bato ba komi kotala yango bati yango pe misu il y a des sortes gens oyo pe ba bimika rapport na eloko wana ndenge ezali bato ebele lelo ba bimipo na eloko wana ndenge ezali ozomona donc ezala rapena facilité. Osomona mais lelo batwana bazalaka négligé bazali négligé to mona bakoko na biso bandi to tike le temps luka okangana oui bato ba bandi eloko na bango mais bazala négligé jusqu'à à ce moment en tout cas eloko wana esala penza kito côté puisque mama yo aso azali moto ya kufi na âge ya 83 ans d'âge. Oui, oui. Tozali famille oyo, tozali famille théâtrale, puisque nous avons des connaissances, oyo pe basala ba théâtre oyo. Lokola mwana de la paix. Lokola de la paix, aza mama le kinangai, lokola généreuse, petit frère nangai, Jansi, petit frère nangai, moussous azali suprême, donc bazali e belé. Donc c'est loko moko lokola ya famille. Oyo bande konabiso tozala ka eloko ango. Donc tozali e belé. Donc eloko pene sala ki passe yango wana. Nenge tout. Oui, oui, pona bato yo bayi kotala e pona soutien. Bon, au moins le Congo, maman est assise dans la famille naie. Ils allent rapidement sonni mingue puisque bande qu'on a bissé mingue basalara ailleurs. Babo ya quand même babilo koana. Kende qu'on a bissé ceux qui a zali malade, bobenga la journaliste était, bobenga rabatouté, bas filmaka, bas la qui s'agit bissé famille naie, tous zali ceux qui problème zali, bissé moi tous zali. Mais bissé pe ba maman a bissé, bande qu'on a pe ba koko na total arano. Aza muto asala ki musala naie. Ceux qui problème zali, il faut qu'on informe na niveau ya l'état puisque ba makamunini ou ezo passé puisque na muto asala ki musala naie. Yango monitanga mususu mona kabande konanga mususu ba pasaka na niveau ya bino ko sona na bino puisque makambango boye banenge nini na niveau oyo ekomi c'est ça c'est ce que mama ewaso ba toni ba e ba akufeli na maladi nini ba ne ko deranger o lelo boye azong simoni mo pa kolonta bon mama ewaso justement abeli maladi moko ezala ki tango molayi to kutana na président Elombe awa premièrement mama Chantal ngalula muzitu ayanga kotala biso awa ayaka kotala mama ewaso bato ninga na ninga bayaka president Elombe ayebe siko yo ba masum de brindé ainsi de suite bande ko mususu bazung sa molimo comme si Marie Misamu oto babaka kotala pe mama ewaso ko yako comme si ko rendre ye visite ninga ezalaka mama ewaso abeli maladi moko ezalaki tango molayi mama ewaso to uti na ebe hôpital ya ninga na ninga ti mama ewaso azongi awa na ndako. Azongi na ndako to yoko sentir non rechite moko boye nde to yoko ke na koko na biso na hôpital o babengi ya polyclinique ya Bondeko o ezali justement na limité to kinaki na Bondeko ba traité na façon nyon son ndenge kokaki nde ba yoko yebisa biso tin bo ke noko passer na niveau ya bosa la scanner bo scanner wana na Bondeko ndenge ba yebisi biso na ba médecin et pa na bango penza scanner wana ezala raté to yoko passer scanner wana na niveau ya hôpital o ezala kana dibaya Dibaya na Kasavubu justement na Prince Kasavubu Ethiopie. To sale scanner to memi résultat scanner wana ninge bimaki. Ba médecin batale yango na niveau ya Bondeko, nde ba yo tala non o ezali lesusu penza ka ya bisote.
bah les transferts ndé baiko transférer biso na niveau ya clinique universitaire de campus ndé tokina ki na niveau ya campus hein. Mama kamu misusu eleki wana bonza menda ebininga sali makamu na ye jusqu'à ce moment nenge ko kona biso ayeko zonsa molimo bon na répondre yo pona niveau ya lisungu wana olobi ezana bande ko misusu ba contribuer ki pona maladie ya ko kona biso witanga zobela otanga bakombo penza mingi mingi za la penza malamu te mais bisika bazali bande ko wana kolo penza pambola bango puisque Christophe Muzungu atika ambassadeur na biso azali na Congo Brazzaville atika mama na ete ba magloire kabemba batika mama na bangote batu ba contribuer katanga mususu mutu alandela kai a tout moment na bansango makambwe belé poto ko bosa na tezali chaka Congo poto yebi mimi voilà artiste à danger ezali chaka Congo oyo lelo pe azolandela programme ya mama na ye na ba façon ebelé ebelé o soki problème ezali atato ko yebisa na niveau ya Soneka na niveau ya Sansire na niveau ya Sokoda ainsi de suite mais mutu ali boso pe ayambo o to singela kapeto benga ye mama kambo ezala mingi chaka Congo voilà asunga rabiso penza makasi penza donc itoko bosa na ye na esika wana te to sali penza reconnaissant mingi e pa na ye esika sali penza ko lo apambola ye a fortifier toujours na musala na ye wa sala kawe ebongo siko yo ba banani bande kone o ba travailler ki na ye na musala o na tina bakufu maboke ngalema parce que ba yaki wana na bato salongo na union de quoi de théâtre président la banque de masumu de na ANTP se mobimba oui papa mama banda kufa ki lobi est-ce que basiba leki que masumu sa ye o ye bande ni makamba mo sali bon sur les champs vraiment depuis tozala ki na bondeko ezali pasi mingi na mawa puisque baye baka yango na bandeko wana basusu wana zali mama ya bango ata lelo bamonani te ba contribuer te pona jusque ka ya dessin na yenenge comme il biso boye mais mama ya wasaza na famille munene o bakokunda e bakozwa soin ya makamu na jusque ekoleka pe na nenge ya malamu mais ko sala pe malamu baye baki makambo yo bona bondeko to mona ki mutute na nenge ya mabete tina campus pe to mona ki mutute lokola za moto non avant bango président Elombe masumu kutu na mona ekala président Elombe auta ko ya dernièrement tanga za linzo to makasi aka epa na biso ba image bozana yango ba image ezali bazwaka ba image a ya uta oui wana bazali baleki na ye o ba epa na biso yo kala mais presque ba tunyo so twana ba ebi epa na biso na befale 61 puisque juste étant au groupe maboko za ko exister. Oui, bazo répéter, bazo la ba répétition, na bango kakawa, eza na ba pièce et belépé et le kan na télévision, et ça la makaka et pa na biso. Donc eza parcelle moko ezali reconnu. O na bango nyonso twana même na ba groupe nzo yiwana ba ainsi de suite ba groupe mususu wana ba salongo, o to yebi bango ba yebi siko très bien. Mais tout le monde a payé na mon anniversaire à maman, tout le monde a maman linga, maman ewaso, bazala kanaye elongo, bakindaka tiko kutana héritier watanabe. Sikonde maman kufi boy. Batikalpe ko benga te batikalpe ko mona na te parce que bango bazalaka ne pona mamoke ne ko senga ba aide pona anniversaire mais sikona tango aliwa ba mona ni te bon nga na moni mingi tango mosusu d'aprenge zalaki ba empêchement mais nenge sango aliwa e kwei na kana bango na yebi ke wana zali mama na bango ba kotika te ba ko ya ko soutenir toujours nenge tozolo ba boye je pense si bazwaki ba sango et pa ba mama le ki nanga ide la paix généreuse ba ndeko nanga ba susu oyo ba informa ki bango bisika bazali wana esi bazwi ba sango oyo et ça la bango pe passe na yebi baza batu ici bazui déjà ba information oyo bisika bazali mais pour l'instant vraiment ba yebi pe sika oyo tozanga na yo mais pour l'instant vraiment nanu na moni pe na mutu mo côté wa ye ko rendre biso visite le rôle abino sko mami waso atiki bana boni ba koko boni bon mama ye waso atiki bana atiki belé atiki bana ebelé atiki ba koko ebelé atiki pe ba koko loko ebelé oyo azolo ba liboso na bino oyo nazali koko na ye nazana âge ya 40 ans. Eh au pesna âge ba tobanga au pesa âge. Non ba misu ba banga au pesa âge, menga na pesi bino âge nanga. Et puis nga nazali bosoté, ezana ba bazali boso nanga bazali. Nga nazali 4e. Tu vois? Oui, siko soto ba ndo tanga siko na bano biso to boti ainsi de suite. Biso za ba koko nae. Siko bano biso to boti ba robenge banani. Donc ba za ba koko nae. Biso za ba petit fils nae. Bo za pe na ba yo pe balandi wana ainsi de suite. Donc azali pena une mère d'une grande famille. Oyo pasala ki lokola nenge balobaka lokola somi ya libota oyo atikala ki na libota na bango voilà puisque kulutu na bango aliboso baboti bango 5 na kati ya famille na bango kulutu na bango aliboso koko na biso Pauline ya zalaka awati
azana mboka ya France o azali bongo mwasi ya Emery Patrice Lumumba o boyebi ya zalaka awate a vivra bongo na mboka ya Paris boyami balende ezali koko na biso wana o yazong simoli molelo mama ewaso yami satu ezali Jacqueline toti kokunda ye dernièrement yami nei ezali Patrice yepe toti kokunda ye dernièrement bo yami nei ya libota na bango cadette na bango atikali koko na biso wana nde Madeleine yeto zana ya mvi nde ba enaibi siyo bango ba kei ko swa corps kolongo lango kuna na campus nde ko ya kotika ngo sikoyo na cinquantenaire c'est ça voilà na cinquantenaire mais jusque là ba programme e ebanite s'il faut lancer un message na ministère ya culture na ba diaspora ba to mama e waso a sepelisa un mot na monde entier au kolobani bon moi à dire nanga ezali lokola boye lokola na papa na biso gouverneur de la ville actuelle André Kimbuta na ministre de l'intérieur papa na biso Henri Mova Sakani et mama Denise et président na biso Félix Tshisekedi mutunyo sazali wana oya bungi mama ya waso Catherine azalite na ville ya Kinshasa oyo nenge tozali oyo mama ya waso nenge tozosola na bino lelo azali soso invité bo famille na ye to boyi tozwa programme nyo soto ya kosala yango puisque na sima boko ya koyebisa biso azalaki mutu ya l'état ainsi de suite puisque si to mona makambo oyo pour l'instant na to moni programme ko salamite. Alors, tu as dit que tu as dit programme tu as dit que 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 invité mama dit que tu as bongo première dame ya monde théâtral le as dit que invité to dit que tu as dit que honneur puisque yende dit que tu puisque dit wana tu as tambola que tu lelo bazana que wana esungi batu ebele pe developpe ba vina bango ainsi de suite pe lelo eko tikala ka lisusu ko ratete monde théâtral lelo eko vivaka toujours na kati ya monde oyo pe na surtout na mboka na biso ezali grâce ya batu wana ya groupe maboki alors batu wana ninge tozali ko tanga click na bango ninge bazalaki basato wana ninge bango misato wana la dernière na bango ya tikala ki azalaki mwasi yoyo nde tozoli ba mama ya waso ninge za esusu invité. Alors, totiki programme wana mingi na maboko na bino esika bozali puisque papa Kimbuta ayebi mama na ye basololaka bango nyonso bayebi tozana ba numéro na bango awo mais toko yebisa bango makamu nenge bayebi makamu nenge tozolo ba oyo bango nyonso bayebi basala programme na bango nenge elongo bani puisque mama ye waso azalaki mama o azali le plus âgé jusqu'à ce moment alemba epe musala na ete awo sala musala na ye ezana ba théâtre ebele misuna ba kombo na bango te o bazalaki ti lelo bako sala ba théâtre na bango ba tableau na bango ba oya ka epa na biso bazo filmer ye pe azo passer na ba tableau mususu na ba age na ye wana azo pe sa toli ainsi de suite ba mama na biso nde ba ye ko boya ba talité mama age c'est pour ça ni ainsi de suite bo tika mama va avanda biso ba ko connaître comme ko lobaté ndio mona ki ninga ye ko vanda do alemba yi musala na yete voilà ce qu'on net en tant que première dame ya monde ya ya théâtre mama ya yambo souwene kozalani parce que tout monde la moko un sous moto oyo azalati icône aza une légende ba ko c'est vraiment monument pourquoi pas ba ko ça fait mon long côté na victoire boy wana ba décoré pena ba que non moi c'est liboso oyo atiki biso mama ya waso pour la rendre ka culture na biso ko tombola souwene zani bon likanisi oyo. En tout cas, les alliés licanisio et outils mingi et pas n'abîso famité. Les alliés licanisio et outils et pas n'abîno. Bah journaliste, naba artiste et belé, bah musicien. Pena bato bazali na monde ya théâtre. Nde bazolo ba makamboyo. Wana zali mama n'abîso. Oyo tango papa molanga pembe bazalaki en plein succès. Akufa ki tomona ki monimate. Ti lelo tomoni maboki ngali makufi tomoni monimate. Et bongo mutu ya tikali wana na bango jusqu'à ce moment asali sali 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 mais esa elo ko moko sala biso pasi na ko biso elo ko wana yo papa mama to do makam nyo so tupo la mama ba so kiyap esala ka pasi na motema oye sala ka koko na biso pasi na motema apika ka crise pona likambo wana bana na ina ba koko na ye to ya mbangu pona ko suka ye motema atika kaka tango esala ki premier ministre Matata Mponyo abengisi bango nyo so ba musicien nyon sort na bo bazalaka ailleurs ba comédien ba artiste ba sali ba peintre ainsi de suite ba twaninga na ninge ilo kwana na mboka na biso Congo d'après ngai na monne lo kwane sala matia fuske mutu azangaka na manifestation ane zalaka na koloba chef de l'état mais to zalaka na mama Olive zalaka yo na première dame
Mama ewaso azalaka kokende réunion wana masumu de brindé lombé baebi makambo na solo bawo ma koko na biso azo ki ni réunion wana na primature bango babosani mama ewaso te mais bongo na tango ya prime na tango ya ba musicien salama malamu hein batali non papa Jano Bombenga ba contrôler na ba musicien nyonso na ba chanteur les plus anciens chanteurs oyatikalaki moyembi na bango nyonso papa Jano Bombenga biso total agi na télévision est-ce que papa Jano azo ki cadeau na été azo ki mutu kate azo ki enveloppe te mama e waso azo ki ni réunion wana ba réunion wana au début jusqu'à la fin et puis kulutu na bango banso na monde ya théâtre la première dame bon to boite ba bengi saki bande ko bele bele o ba sali théâtre ba bengi si bangalufare ba susu bakufa ba ebele bele misu ko tanga ba komo la mangoto na yebite ba o misu bazana e pa na biso na kasavu bwa wa yandi mosi bebele bele ba ziba prime na bango ainsi de suite oui oui ça va aller mais bongo ba bosa na première dame na bango mutu ya beta sete pona likambo na lelo etambola ba sala mama e waso kanai mama e waso azwa prime na ete azonga na ndako awa na kolela et ça là quand il passe il tente d'attendre la télévision puisque biso tu es makamu en tout cas n'enga na yebeli na mboka na biso eloko na etika la ko salamati et bongo eloko bongo tango salami souci à mama wana na koko wana pour na ba artiste les musiciens to betela bango maboko hein coup de chapeau papa Jano Bombenga yaki to moni ba manua ku bauti ba poto ba lita bembo ainsi de suite bazalaki bazu ba kulutu na bango batali non ba jibe ba kofi batali non biso la makambo to ko beta to lo libosote tozonga sima ba kulutu na biso lokola ba evoloko bazali ba nyoko longo bazali ba nani babi malibo liboso ebongo bango na monde ya théâtre ba masumbu de brindé ba elombe bazala kiyapi puisque misusu pona otanga kombo na bango ezali tit bon ba mama chako wana ba papa na biso yo misusu ya basalongo wana ba mama bipendu ba mama na biso ebele bele wana na ba papa na biso ebele bele misu na so bosa na ba kombo hein ba papa cha bazung si molimo mais to sala kana moko a salongo boko rappelenga kombo na e kwedi ba kwedi papa kwedi ba ba makambo bazo kuta na kuna mais za na mutu moko te o ya lobela ka makambo ba reconnaissance soit ni za la kite mutu nyo soye azu prime ni azu cadeau na e na ninge kokela ki mutu moko a kanisa secteur ba ke no biso to sala ka musalo mais to sala mutu ba to ya yambo oh bah la qui s'habille son zélo bah tout beau là comme un sou après les loups boit tout pays les cas mutumoko azala qui colobe le coin azalité n'enga zolo bah bouy mutoko contredire malobananga na télévision azalité plus mais non moi peka bah ils a passé ils allent passer ils a passé ils a passé pour na bande de kubasu swana oh bah basala basali bah oh basala ka musala oyo bazwa makambo sérieux. Puisque tant musu lobby ya bango pe ezalaka lolingi oyo tala mutu atoboli nzela pona bango lelo nzela na bango ezala malamu lelo to toyebaka groupe théâtre moko théâtre ezalaka moko salongo ye nzo yeye ainsi de suite to, bon lelo to ekoyeba ezalaka na banani batakinga babima ainsi de suite ezalaka ibato akala ba mangobo le trio batata na biso yo ba kotanga kombote abulanga ndo mulumba bon batuana abulanga ndo mulumba nana ni mususu yo bazalaka misatu adanga voilà batuana nos mais batuana nos babimi na sima mama e waso ba simba di moto na coupé bazali ebele wana na zolo babaza batwa lelote baza batyo babima na to yebite mutulokola ngadia dangadio place na zolo bawo ba makamboyo batulokola ba mangbagu ba makamboyo ba titu ba makamboyo ba sali na groupe maboke titu na groupe maboke lelo soki titu abimezali na groupe maboke afuli ebele batulokola ba meteo baza ebele tina rotanga ba kombo na bango bo ezalite c'est vraiment une légende donc muto opena oui oui Abatebele. Do batebele. Ya zala ki sokipe o yele lo na groupe maboke. Ye fois peso a rebaptiser ona combo. Et puis combo ane ko tika la ka lolingi wana. O ko sepela yango batu ba robana ko bengo pe ka combo wana. Ko batu so ba peke no mami waso ko jouer pe mama kalunga azo pe mama waso ko mama so pa lek na mangala. So ka kate lo pe na lingala bo ko ndie comme si e passe lo pe na motema batu ba no lo bon. O les aba bolaba ba makam o ya sala pona ko sepesa biso na monde ya. Oui, vraiment ils allaient rapenza bongo ningo lobi lokola mama kalunga. Omonte ke mama kalunga peninga jua kawana.
coup de chapeau bisika zali to sepela na musala ne asala kamingi ajua ka malamu wana bazali ba descendance ya koko na biso o balandi musala ya malamu ato bi batebele bazwa ba kombo ya waso wana mais mama ya waso wana boye bi kombo ya waso le lois en soit invité mama Catherine ya waso bibi ekwaelo o bazo benga tango groupe maboke zalaka sous-marin bateau de guerre yo ya se soit invité. Et ça lui vraiment pas si, et ça lui vraiment pas si, mais tu commis vraiment la souka, personne des numéros, ou yo ba tout ya li ya poto, ou ba kolina ba soutenir, et là, l'artiste fait belle bazakuna, la poto wana, ba siatula, ba ngadiadia, ba djani, ba meteo, ba meta, l'artiste baza vraiment e belle kuna, ou yo ba kolina ba contribuye, moi 100 francs na bango, ba de José de Londres, donc yé, azam sa rate contribuye, pour que ba papa na et ba kuna maman na honneur pesa numéro na contact. En tout cas vraiment na zo pesa numéro mais et sali merci beaucoup pe na remerciement y a pas ya question ça ici ici kazali puisque abenga kabiso azu empêchement maman linga merci mingi puisque na anniversaire ya maman na yo na 1 2 3 otika ka maman na yo te au début jusqu'à la fin olandi biso jusqu'à a après na retourne na programme na papa kuedi nenge ni nezali biso to ba neni to ko sala merci mingi pour na soutien na fiston ça ici ici kozali. Ozali muto osunga kabande ko na mingi merci beaucoup coup de chapeau si kozali bona bande ko bazali libana nenge bozali ko lananga iso ki bozali ko sunga nga nazali kokone ya mobali o nazala ki au début jusqu'à la fin nenge kokona biso azali so invité soki boko benga ba coordonner nyo so puisque il faut programme nyo so esalama ba coordonner nyo so numéro nanga ezali boye plus 243 082 00 51 457 Nazalaga opérationnel à tout moment. Skolongola 0 pour ce plus 243 Bandakamba Mokona 82 Longola 0. Voilà. 82 plus 243 plus 243 82 0051 457. Skobato yo dit na photo au Kolongo pesa bango ko bele la bango na caméra ya Congo Victoria. Bon. En tout cas, mingi ezali pona ba l'équipe bana na mingi yo bazali na poto nde bazola na ngai lokola météo lokola o tango ya ki bazo benga na kombo ya Mystère Siatula o kombo ane salami na kombo ya groupe maboke Mystère Siatula tango bazala kana na ba papa na biso ki kwanganzala isiko ozali mama na zesu so invité. Bana na ebele bozali wana na poto bozali ebele moya rotanga kombo ezate tito esika ozali ba mama mayeno esika ozali papa Adan Jo Milonda esika bozali liyebo esika bozali bino nyonso ndeko yo mususu nani Emboto Ferdinand bandeko nyonso esika bozali misu na bosani ba kombo me bozoye ba esika bozali puisque bo comprendre emotion na ngai mais bozoye ba déjà ningi na zoloba esika bozali mama na bino azay so invité mama linga papa kuedi bino nyonso fiston sai sai bandeko nyonso esobe bandeko nyonso vide loin mama na bino botuna katango nyonso yeyo azali so invité information mingi na pesi e pa na bino yango wana merci vraiment. Voilà, merci tokozala team okolo programme ko yeto bandeko lekaleka pour que to soit ba information na biso merci beaucoup hein. Merci. Merci. Voilà, merci beaucoup Nabino Tubolani, Sonde Tokutani, Mbalasimana Congo, Victoria Télévision. Merci beaucoup à Pia Mbemba. Au revoir. Ce total c'est 001. Donc, tu as un number 1, Mokonjabas. Il y a 001. Là, tu as le loi sur le livre. Victoria Télévision, Victoria TV. Et il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo koto zo ba news alelo a elbiso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen tous ensemble quoi total la Victoria TV ya bino sida bile la confirmer na roboya donc biso tout to s'abonner massivement na ndenga idéologie ba européen botona na bobolanda ba faire ya mboka ya passer par tous ensemble. C'est là que nous avons une victoire certaine. Amen.